Ah bon? Free TV t'en plus. Et à boss, Jérusson, Motema, Margela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo. Ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na bisoyo. Awande ba sango ya solo. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso. Ya drobenzaou, melea. Ba news ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Ba congolais na ba congolais na ba ivoirien. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Mais surtout, parole de monsieur Igbina Fili. Bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure. Écoutez, Melibino, Bandekonyo, Swalanda, Kabissona, Free TV, Caprice. Fifi, la douceur de Bundes, maman sociale, femme sage. Na suite, Melibino, ma meilleure vue. Vraiment, année 2022. Les vidéos, nanga, les bossos, ya osala. Na pesimbote, vraiment, la Bandekonyo, Swalanda, Kabissona, Free TV, Caprice. Toko ma fami, to benga bino ba fanite, toko ma libota, boko ma bandeko. Et on a souhaité bino ba meilleur vœu, beaucoup de plein de bonnes choses. Que année 2022, eza la année moko ya malamu le kebele, ma beza la mokie. Poso na bi malamu, malamu kaka, toza bata ma sumu. Donc, toko sumu kaka kaka. Yangwana tolubi malamu ele kebele, ma beza la mokie. Siko mona kike. Ma bezale, linga vraiment au sala malamo pour ezala bien. Bon, bande kona na oza moulaye mingi te ponga linga kozo atteint vraiment ebelete na introduction na ngaye. Na linga mbalamo kona beta lisolo na ye nango. Lisolo na ngana ye libino po na meme bino ya lelo, ezale lisolo ya mou penya. Donc, ya penyen, na sala be emisyon mingi pe konsena penyen, na pe sakaye ba konsey na be emisyon nanga ya kouta lisaye. Me lelo vreman na kozwa mingi par ya penyen. Na ozwa par vreman ya penyen te mena ko defandre koz ya basi. Po la douceur azali mama oyo alingaka kobunde la basi. La douce azali femme moko oyo. Bazas naza sensible na marambo itali basi hein to litaka contre ba violence faite à la femme naza moko ya parmi ya ba organisation aw en Europe soit en Afrique vraiment na sala a parti ya marambo itali basi bana donc famille donc ndenge na lobaka femme sage mama sociale naza moko na kati donc lelo na yokolobela likamba mu penya ya kotalisa na ba mama mingi vraiment bandeko. Bo tenir trop rigueur te na zui par na ete, je n'encourage pas le mal. Na yabi ke ba acte belé ya penye la salaka, eza vraiment kito kote, eza déplorable, po na biso atan ke ba mama basi. Me na lingina zongi sa mwa mouke na ba mama ou ba bengami ba femme sensé. Ba femme sensé ou bozali ko finga penye, ou bo talisi penye mundoki. Binonde vema na yo ko lobela, binonde na yo ko talisa. Bo sanate ke boza pe basi. Boza ba mama, quel que soit ma bé, quel que soit caractère ya peniele, boko yuko zwa moutoute bo kamate on dile bo baka ene koulousou, po yenda sali ma bé ya mokili mobimba. Atan ke ba mama, ba yaka aka koupe sa conseil, mais conseil il faut bo yibe la manière nini bozo pese la conseil. Façon nini bozo pese la conseil pa moutou, po mwana a changé, pe mwana anzi ma conseil wana. Tant bozo yana ba conseil nandenga chikot, ya benjir, nandenga ba mokeri, ezala difficile po moutou anzi ma conseil wana. Conseil esenga ka ezala doux, ezala tendre, po moutou a accepté ke azonga na place ke conseil oyo, bazo pe sanga, il faut vraiment azo yango nandi ma pena sale lango na misala. Yangwana na façon mingi ba mama, o boyo ko pese la conseil pa penel, boyo ko finga. Bino ba femme sensé, bino bota fifi la douceur. Bozonga batuko ba mama. Boza pe basi te ba mama. Boya basi. Basi ou bozo finga penyel wana bo beti ma boko bravo. Ba boto liye bana. Ba zui ye bana.
Boye ko félicité les sources, frère Nabiso Mike Kalamba et que oui, azui garde abana. Batan bandeko. Bozana mboka poto, ba mama ou bana poto, soit na Europe, na Asie, na Amérique, so ki pe wap na Australie, bozali. Tozonga na vraiment bato. Na ba droit ou ezala na poto. Na ndenge poto ezala na liberté, na jina yango, ya 0-0. Bino bokansi so moutou, a publié moutakala na ye. Eza raison pour laquelle ke bako bote le bana. Bako bote le bana te po ke o penye la abimi si moutakala na ye, amimoni si moutakala na ye. Se pa ni de raison o bako bote le bana. Surtout na mboka poto. Ma mama bola ndanga bien. En plus de cela, penye ye mokota se publié. Moutou moutou a publié ye. Ce qui camarade, ce qui n'engeni na tinde la ki kakato ye bite, toza a besoin au kota ba détail wanate. Mais moutou moutou a publié ye. Donc, n'engi moutou a publié ye, et ça a raison te. Mais même à ta ba publié, monani na ba juge, monani na ba avocat. Et ça a raison te. Pour n'am poto ou n'am boko toza na oyeb sabino, tout est permis. Mais n'engi la Bible le bakato n'est pas utile. Na poto makambu nyoso ya kibondo ki ya kibosalite ezala nango permis mundele kaka kobomane mutute de kobomino mutute osala porno oyiba osala soki nini nyoso tu mundela osambisa kaka mundela oluka kaka solution ko luka raison ako defendre po ba avocat ya ba makambu nyoso na poto baza esuko bino bokamwa bokamwa ni bande kuba mama bokamwa ni mutakala penye. Boka mwa, oh boniko, bozonga batu. Nene kamu sabino, bo mwana ne mutakala te. Boka mwa fema mutakala. C'est pas normal que moi ça se publie bongo. T'encourage à ngote nde na uto lo balabino. Mais eloko oka mwa anezate. E yango te za rezon o bako boto la e bana. Non. Ba boto le bana te. Eza ba rezon msusu ba boto le bana te. Ye mo kwa lobi ngo na live penye la sale. Ape se rezon. Albi explique ndenge nini sali ke bana ba kene na maboko a Mike Kalamba bino ba mama boya osika ba ebite ya so bokumba azemi 9 mois mama ola nanga so me ma ave ma 9 mois ya zemi ya mwana ote mwana na mokili bobi pasu esala ka ba botolo bana hein bazwa yo bana na l'état zuyo bana ou bien bazuyo ba pimeli yo garde ya bana na ona mobali so bokabwani oni ni mobali ake na bana yo mamoza na droit kobona bana te botikako bobi passe au penel a mona ate na bana na ye hein aza mutu malgré ba delure na ye malgré ba makambo na ye mena likambo a bana na kanisi mama nyoso azala sensible hein? Mama nyoso azala facile na likambo bana na ye ya ko abandonner mutu ali bomba kutu so abotia bwaka a mwana te omone vema zo lengela mwana na ye maza info mutu mususu aboti mutu ba depression momona zo lengela mwana ye siko penyela za normal hein. Bino bo kanza penye la zalini nyo suki bozo lo bana. O penye la zalini na trouble mental. Non, penye la zan normal. A rezonaka, a yebe loko ya lingi. A yebe loko ya ya osala an internet. A yebe de kwa. Ba delir na ywana salaka. Eza rezon te ba bote le bana. Ti ba jije bon ya ope sa maike bana. Eza ka a droit de garde. E se normal. Aza papa na bango. Aza papa bana wana, ou il est mal, souki Mike Kalamba a joué quelque part charge ya bana na ye. Peniel elle a bien expliqué na live na ye. Alobi a linga ki tata mo kote ou ya yaka akota la bana après 6 mois, a keye après une année ou ye. Hein? Bande konango kondi ma ke yu moko mama ou boti mwana, bo yibi ba caprice a ze minde ezalake. Ze mezan ba caprice. Ou bandi ko boko la mwana na yo tanga bimi de 0. Eti na 3 ans, 4 ans, 5 ans, papa ya mwana wana aza vivant, ayaka kamoni mwana 2 ans, so ki 2 mois akeyi, aye peut-être inana après aya moni mwana, e yo boko ni mwana mwana komi na 5 ans, a komi na 10 ans, komi na inane, mama, ola ndanga la douceur, webi douleur wana ya ozala mama, webi ba caprice azemi, webi douleur ya kushema, obota normal, obota na césarienne, boebi pase salaka. Oboti mwana, siko banda ko bokola, ko kata ba pongi wana ya butu.
mwana lela a tourné a yebi eloko ao lelela te aluka mayi aluka ji abela libumu pasi nyonso wana eza yo mama ozosala soko te imagine soki papa aza akote te. Des fois kutu ba papa bazala a kote mais omona papa kara tango mwana azolela. Suko vous imaginez Peniel na ajwana deja ndenge elobamelaka azala na mwana moke hein, azala na moins de 20 ans disons soki pe 20 ans abandi kobota. Azala est prêt à ba parents na ye, mais ba parents na ye ba porter la kaye vraiment aide. To yebite bisona bino, comment elle a pu arriver à kouéleve ba na na ye ti ba koma na ajwana. Mike Azala ki trop suivant États-Unis, te bino mo boye bi vi a Mike Aza star, Aza musicien, Aza ba contrat msou sa koyo ko signe ou e faire déplacer ye, li banda pa keyi in ane ya contrat, in ane ya ninyo. Donc, on peut s'en ba ka, par exemple, on peut s'en quelques exemples, hein. Na tangi komone tu kwa, par exemple, ba ka, ba nana ketchup, ba sa ba fali poupa, tang ba zana ba zemi, tang ba botaka. Mi bal na ba mwole mswa zana tourno, kuna na Cameroun. Mwa sa tika na zemi. A boti, tang mswa sou po, bo yebi na bino tendenge legla na ba couple na bango. Bo mwona ka ke na papa, tang mswa yo mwona pe mwona pe demo, be apre akouchema mwona papa pa ke ipe, e ganino ba kontra sinye na ba mboka li banda, kwa ya kouzonga tang mswa 6 mwa, mwona pa kou 6 mwa. Na pe si kak exemple, na lobite ke zale la bongo. Voilà bandeko, pou vous dire ke bino ba mama bo sunga peniel te, bo ti ko finga mwona ana mwasi. Vraiment, bo ti ko finga mwona ana mwasi. Po sou bo finga ye, e sa la pasi, e za ka loka bo mi finga bino mwo ba mama. Bo mi finga mino mo ba mama, bo lemba yete, bo pesa ye conseil o ya malamu na malembe, conseil o ye zaka dou yango moutu aportaka. So lingo ede moutu, zwa tan, kende na douceur, kende na kimia porte conseil na yo, moutu ana oyoka yo. Me conseil o ye yaka loko zo beta fimbu, e kota ezo bima. Ba mama bande ko bolanda boza ba femme sensé o bino nyusu bozo ko finga peniel. E, mais attends, pas ya mama ya mwana, bana mi bale, ba garçon na ye ba bogar na ye, bo ebi pas ya zako mwana, nande ko kende ko tika na ba creche, ko kende ko zua, ko kende na ba menenyo na ba pédiatre, tan mwana za maladi, nyusu ana mama mta soufre anango, quel que soit ba délire ya peniel, bo respecte mou peniel. Et bo zonga bo kendo tala, ninyo yo, prédication à Mike Kalambay. Mike Kalambay na église na ya zo prêché lo kwa mouta sali guerre na penye. A sali lo kwa la moutou a longi. Non, aza a besoin d'angote, soka aza un vrai pasteur, un vrai serviteur de Dieu. A quoi bon serre soko zui ba nana yo, po zo a garde na bango, il faut ya ko bimisango na internet. Faut y en a on a réseaux sociaux bah tout bas monoye pour la qui sur papier on a sur certificat na que botale a ouvert manga na longi au longi paradis te a kota lola hein au longi eza banana yo eza tout à fait normal au zui bango au vani na bango 6 mois eza de façon ya ko aider pe mama na bango mama pas zo moi tandenge ye moko pe pernel a lobby nazana moi ta liberté moko boye nazana moi pete ko sa ba activité mususu pona koza autrement wana te ka bana bana isa lokwa ba tata msu bazala ka boti mwana tiki mwana na mwa si tata kenda e et moi je félicite Peniel ba mama c'est une fille intelligente aboye ko kumba mikumba na yeye moko po ato bokoli lelo yoyo moko lobby tata ko ya aobima. Et banana lobi ba reconnaître pe ka tata na bango. Yango suko biso ba mama. Pourquoi tu zala un peu ba naïf comme ça tu zo finga peniel pour na loba ke non ba boto liye bana. Tain? Asale bien koutou. Andimi terrain d'attente maika zo ka bana ke olia ya ka ka 2 mois après une année non alingi ke papa zo ka mwana régulièrement to partager ba tâche. Ezalande bongo bien. Siko bino ba mama osu ba femme sensé bo mona ke non to kabwani na mobali na préféré nga mona garder ba da mama oboko la ba cherche mi kumba pasi yo yo moko sika na o libre so ba okende pa papa azui bo kabola kutu papa azui bango ata 2 mois mama azui ata 3 mois mais quel gère ya ba papa ce papa za responsable ba papa msu baza ba irresponsable ba kabwani na mwasi na bana akenda na ye atika pe bana na ye hein? A qui parana yete bo liya bo melani ni bo so sande ni bien. Quelque part d'autre, ils ala pe bien pour une éducation à bana. Pour soye bana ba komi ko sala ba va et vient. Pa ya papa 2 mois et pa ya mama 1 mois. Bon.
Pour l'anglais, des fois, pebe ça a moi mon éducation à bana hérita kabana. Ce mien papa moko para moko zana responsabilité à bana. Moussou sa zana porte ouverte yako mona yako solola yako benga. Oya lingi. Soko lingi na auto moni bon. Tu t'abandonnes. Abandonne na yope. Pour qu'en zambé mouta kolisara. A tous zana présent zambé ka mouta kolisa. Donc en fait, pour l'anglais, na za vraiment contre la ba mama o nyo soubozo ko boa ke la peniel ma banga. Que non, boye, pona ba makamba sala non, ba makamu nyo sotu ya vie privée na ywana ya peniel, eza na ngote ke yango ba koki kuboto la eba na te, a mundela ebo tala, ebo tala, o kutu soe ba boto la ba na mbe, basa ndumba ba zana ba na te na bandaku na bango, paske l'eta yebi ke cette femme a se prostitu yaka, aza ndumba, me aza na ba na misatu mine na ndaku na ya boko laka, me l'eta yebi, pwani ba boto la bango ba na te, ti, pour tout ça, moi, démocratie, moro à 0-0, impossible, ma ramo, monsieur, c'est ça, ma na, pour tout ça, on normal. Mundela, mon ango normal, à se publier, surtout pour la mundele. Moutakale, le kana, moutang, on y a sur la télévision. Moutakala, mundela, ta, on a publicité à Nino, ya pizza. Ata, on a publicité à Nino, ya mapa. Ata, on a publicité à bamba. Nio, surtout, mundele, s'en fout. Nelo ba bengi mutaka la na mundele za gravite. Biso toza ba bantu, to se respecta ka, te to mona ka. Eza vraiment grave pour na biso. Me, na mondo tozo ke lelo o se na 20e siècle, na 5e, soki génération, soki 4e génération. Oyo. Eza na ngon normal, hein. Me, en tant que mama, je n'encourage pas de na lobby, eza propote bolumbu. Me, oya linko sambu sa bolumbu ya mwasi nan. Eza ka ye mo mwasiti. Ezaka yomo mwasi, yomo mwasi so se respecte te bolumba e kende libanda. Voilà une raison na sale li vide o vrema pona otel sana ba mama, o boza ba mama ba femme forte, o ngana lo ba femme sage, femme moko debout, une femme qui se bat vraiment ya kula tsake na mwasi na société e naza utile. Binonde ba mama ya bongo tozala na bino posa. Voilà ba mama botu kofinga penyen, aza mwana, bo sungaye, to pesaye, to longola ye na kati na mabe wana zo kendele. Po lobi na ngweza la tro tarte, eza pe mabe makasi te vrema li souso yo koumema ye na pas enwerye, na sante, na nini, eza la biente. E vrema bo kende bo jete un coup d'œil na prédication a Mike, bo mwa a Mike, Mike kalamba ya la dama amba peniel, hein? A répondre peniel na nenga propre au monde soko le kisi asali na lobi ndeni ba otombolo likolo ba kobamba yo na se après au monde okokwe ya pe bilambe longwe ba bilo moko a bongo ça c'est pas une prédication en tant que serviteur de Dieu Mike ya ko prêcher na église fallait juste garder le silence même bible ezolo batan ki mosala na nzambe garde le silence l'éternel a kubundela yo mais yo zui o bana o resir na yo eza lokola o longi oza lokola David eh okanzo za David o longi Goliath non c'est pas ça bitumeza mula e pona minito so peignala lobia kangelo ba porte frère Mike Kalambai eh a o kangelo ba porte a faire chier yo aza mwasi. Moi si ba sakana na ete, moi si ba memaka e bongo dir dir te. Moi si tike la eta maike, oke ozui banana yo, ko bimisa bango te na réseaux sociaux. Première des choses, o lunga o bomba nan, o garde silence na yo, ozui ta na yo, o tiki pe batou na keske se. Yo ozui na papier, o lakisi o jige apesi, oke na eglise, o sale li ango témoignage, kote wana vraiment en tout cas, o beti ma be pasta. Ou beti ma be, conseil vraiment, fifi la douceur, moi li kanisa ope sa yo frère Mike Kalambai, zonga si mazala moto. Arrêtez tant que serviteur de Dieu, ya ko prêcher babilo kwa bongo. Vous encouragez le mal, vous encouragez le divorce, vous encouragez vos soto bêtises. Et tant que serviteur de Dieu, eza biente. Gardez bana, gala silence, oza papa la bango, oza na droit ko zwa bango à tout moment yo lingi. Ata moi sa privé yo. Et nous avons un autre temps na tamu ke mais souka souka nous avons zaka bana na yo. Bon, merci bande konyo subolanda nga la Free TV Caprice. Vraiment fifi la douceur de bunde c'est maman sociale femme sage na pesi bino bambo tebele. Je vous aime beaucoup. Conclusion ça que nde ko moi si tika ko finga bande ko basi bo tika ko finga bande ko na bino abasi conclusion na nga yangwana moi si linga o débattre ka cause ya moninga na yo moi si parce que la femme souffre. La femme souffre. Voilà. Merci Nabino Nyo Soutou Bandeko.
Ok, prochaine émission, on a vu Tozo Lobela, les Kambota, les femmes seules avec Wi-Fi. Bah, lobby femmes seules avec Wi-Fi et comme slogan, moko boye normal pour na ba mama. Ba mama bango moko bazo, pesango loupembe, yango to Lobela, n'émission qui y a. Restez branchés, connectés na Free TV Caprice, Fifi la douceur, Azanabino toujours wana. Et sans plus tarder, na pesi, merci na Mokibe. Wana journaliste ange de la presse M. Okibe, bambote na yo ba bisou e belé et sans plus tarder balobi ye moko boss de boss gérison photo caprice boss sa rande to yo gana e simba. Merci balobi boutique Matimba la kata Zurich bambote belé et Amanda la fille cul de range. Et yo de ajama be ya yo ibi na okokotye. Merci Balobi Emmanuel de Berlin, Allemagne noire, na parlement ya Bundestag. Toza la neka moko. Ba jeno ba osa la fierté ya Bundestag na katambo kalmane. Eza ou kwa biso ba fifi la douceur intégration. Please, please. Je vous aime. Tokute nabino na prochaine rubrique. Bye bye. Je vous love. Ah bon? Free TV Caprice, y'a boss, Gérison, Motema, Margela, Manuela, Awande, Banyuza ya solo, ba papa na ba mama tokende, kota la chaîne na biso yo. Awande ba sango ya solo, Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso. Ya drobelzaou, melea, ba nyuse ya solo, ba mama, ba papa, ba ya ya ye. Bisonya sona ba kongole na ba kongolese na ba ivoyen. Bisonya sona fit. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des boss et gérissons Manuela Kitoko. Yuka propre, yuka image, yuka qualité. Bisotou. Bisonya sona Free TV. Parole de M. Igbina Fili.